Bisogno sono Free TV. Ah bon? Bisogno sono Free TV. Free TV Caprice. Et à boss, Jérisso, Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo. Ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na biso yo. Bisogno sono Free TV. Awande ba sango ya solo. Bisogno sono Free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso, ya drobenzaou, melea. Ba news ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Bisogno sono ba congolais na ba congolais na ba ivoirien. Bisogno sono fit. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Mais surtout, Bisogno sono Free TV. Parole de monsieur Igbina Fili. Oui. Préparez-vous, bon agenda, bon noté quelque part par rapport à Makambo Maman Zakoloba et à un grand témoignage de la part de maman Charlotte à Talisibino Jeunesse Naye, Ndengeninia Pasaki en Roti, Aye Banzambe. Maman Lobi a longola 17 fois ma grossesse, mais Zemia Karine Mokondi a protégé Kayango énormément. Pourquoi maman le bien linga qui a mou? Toka, verset maman linga à tanga. Bon, j'ai lu au nom du Seigneur Jésus-Christ. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur. Je peux vous aider? Oui, Seigneur. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton cœur à la joie pendant le jour de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon le regard de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Voilà. Sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Voilà. C'est pour te dire que. Ecclésiaste dit. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à R. Écoute, mais les binobandeko banso balandia Free TV Caprice. Vraiment, merci na binonding bozali ko s'abonner, bo s'abonner massivement s'il vous plaît et bo hésiter, te bo liker ba vidéo et puis bo sala ba commentaire s'il vous plaît. Toza nango vraiment pour ça ba commentaire na bino. Nzambe na lola a pambola bino. Merci na bandeko nyonso bolinga kanga e fifi la douceur de Bundesse na pesimboto na bandeko nyonso bo benga kanga bandeko nyonso bo toujours na biso vraiment nzambe na lola azala na bino banso vraiment sans plus tarder na kota na lisolo na yena ngolelo lisolo na yena ngolelo pona hotel sa na bande ko nanga na lobaka ke ba chinois boza mabe lelo na obeta lisolo ya ba chinois na okende na bino vraiment ndenge singeli na kende na bino na ko kende na bino te pona karese bino ba matoi na sala bino so na lobela bino na bopete te lelo vraiment na lobela bino ba chinois na ba fana kwiti ba chinois na ba fana kwiti lelo na omema bino ka ndenge vema eyela ngai na olobela bongo na ba chinois parce que ba chinois boyebi ko sunga te na ba fana kwiti bo sunga Karine Mokondi te na préféré kutuba na membre bana membre bazai ki bien kutu na mona ki po bana membre ba lukela ki Karine na mwa droitir moko boy ba mema mwa vi moko ya ndenge mosusu me ba fana kwiti na ba chinois bo sungite bosungite likanisi nini pe courage nini sala ki bino bokoka kosepela komona mama Charlotte aleka aya kotemoigner apesa témoignage na ye bafana kwiti ba misusu balobi oui ezan bien ezan normal il faut ko loba bongo témoignage po eyoka po esunga ba misusu te eza mabete eza bien kande bolobi témoignage ko kosunga ba misusu ba chinois ba moni yango bien po bango basali baise ba bakisi ba vi ba sepeli batalama ba misusu ba moni yango bien po balingi ba yebana ba oba oya ko lukali yebana sima ya Karine esali bango bien
vraiment na osepeli na mingi vraiment te na de concert bibi kapinga na ebite Karine Mokonzi bibi kapinga za concert na yo atant que mama na yo pe oya boti yo okosepela yo bibi kapinga mama na ale kana émission na interview ou bien na témoignage ya modèle wana quel que soit ma benaye et osepela nango te na ndimi te ko permettre mama na ale ka aya ko témoigner na makambo o ndenge mama Charlotte a témoigné. Et ça vraiment encourageant te pona kota la maman dengi azali na identité oyo ya mosali na nzambe oyo ya serviteur de Dieu et ça li propreté akoki ko leka na mission ya bibi kapinga te opposer ye micro et puis maman a témoigné en tant que servante de l'Éternel alinga ko kende ko témoigner yango na kati église devant peut-être batu ebele azeli révélation ya nzambe et puis akeyi ko témoigner mokolo nzamba ko sunga ye apesi témoigner na kati église pour ekezala édifiant. Témoignage ou après anniversaire de yoko témoigner tant que servante de l'Éternel, est-ce qu'a préparé qui? A côté qui on a ma bonne de l'iponzambe a pesaye ma casse. Parce que quand tu viens témoigner quelque chose na vie na yo, ya ma be moko atabola moumoko zo témoigner, il faut s'attendre que diable a zo ze la pose wa po a combattre yo. Témoignage ou mama yoko pesa, aye ba ke dengi bat satana ba yoki, ba tupe ya malamu ba yoki, me bible zo lo ba ke diable est malin. Le diable a zarisé, a zo luka batu o ya kokende na bango. Soki o bongwani o ebi nzambe. Bwe ba ke diable a sepe la rate. Soko zala ina kana ye. Diable a koya ko luka manevre nyo so tupo a zongi sayo na kwena ye. Ah, ba chinois bo ama be, eh. Mama sa tika na e bo kikala. Mama sa tika na e vi ya bulu yeke. Siko bo li bo tali se li sou sou kote a diable. Diable a vandi na ngwende na ya sa boke na ya zana ye kwiti kwiti. Azo luka moutu a kabola ne kwiti wana diable. Siko bo li bo zongi sa ye li sou sou kote a mama po a kabola kwiti wana na mama. E simba te, mama sa ye be a ki nzambe, a zana bo nzambe. Fale pa bo ankouraje mama a kende ko temwane elo kwa ndengwana. Ya ona bi ba chinois na ba fana kwiti. Tulingi ki fanatisme makasi ata bo mona mabe bokoy kolobela moto te ata bozo mona likambo eza malamu te bozo ko encourager moto bozo tinda moto na mabe pourquoi bozo ko pousser carré na mabe ti boyo ko kotisa mama na ena kati ya molongo wana o mama yo ko luka na internet bande ko bangai eza nini le royaume de cieux oh you bez. Parce que en tant que servante de l'Éternel, Bible lobi cherchait d'abord le royaume des cieux et toute autre chose et kubaki cela bino. Et ça na Matthieu 6:33. Bible lobi na biso na livre ya Luke kutu 21:36 et lobi na biso tenez-vous ferme, bozala ferme éveillé pour bon meka kokota te na manœuvre na ba tentation ya diable. Hein? Boutiki mama ya kokota na monde ya internet. Eh? Mama na ngai nzambe, bozo luka makambo, eh? Na yebite, mama, ezangonga tendeng na utako loba na bemisyon mususu na lobi, esali kitoko te, temwayashi ya mosali na nzambe, ya moto ya yebi nzambe na bosolo mama, a temwanya kango lelenge wana te. Temwayashi wana eza konsidere te, na bato ba yebi vema bibilia, nzamba lo la limbisa yo wi nzamba limbisa lokola so senga bo limbisi na nzambe eza na makambo mususu meme bible lobi baloba ango bongo te public ma venez témoigner pe na mutu kaka ya mokili lokola yo parce que la bible dit déjà maudit celui qui se confie à l'homme. Daniel na kata Babylone a kota ki na kata chambre a kangi ba porte a mifukami a bondeli a confesser. Dieu le pardonnera. Ceux qui ont confessé ça, ils ont senga bolimbisi. Kindi kana basala nzambe na rythme wana, obimi na ngone internet pour mokili mobimbe yeba. Ya grave le le sali batu pasi pena mitema, mama longola 17 zemi. Eh, bandeko. Obime mbible, bible lobi foti ya David na Batsheba ekobo na bango, mwana na kufake. Nzambe kutazwa lokumu parce que mama bana nyoso boti bazali. David avait payé. Omoni Moïse na suka nango, Moïse akoka kokota na kata peyi ya kanate pona nini. Me atambola ki malamu, akomika na tango moko ya moke, Moïse a raté lola. Mama so wuti musika 19 ans, de pon dimela oleka na ba délivrance ozo sale la nzambe. Porta lola tango msuse komeli yo pene. Olingo ya okuta na ba chinois.
olingo ya kosangana na ba chinois mama ba ya ozangi solola po yo moko soloba deja mbala na mama lobaka bi ba chinois wana eloko basalaka oyebite aide o ba pesaka Karine oyeba esika ba mbongo ngo ezwaka euta kate oso loba deje loko moko bongo contre ba chinois siko olingi lelo oya ko se rejoindre na bango na ba chinois hey! Bible lobi eh mama sortez de Babylone la grande bobi mana livre apocalypse 18:4 lobi sortez ce bolingo ko participer na bango te kati na masumu na bango bobi ma nzamba lola eza facilité mama soki soye bi nzambe nzambe eza kakangama na ye tingama na ye koya kokota na babuzo bati ya batu ya internet YouTube eza na makambo Maman longoli 18 zemi. Oboma donc 18 bana. Lelo on mama. Karine a olu kalibala. Karine a zo bala. Se kena bana peda msusu nzambe apesaka Karine. Oso boma ka bango. Bana ya Karine po boma bango. Po soko bomi olongoli 18. Nzambe na nzoto malili kutu. Nzoto malili. Temoyanje ya bongo na ebite. Eko ankuraje batu. Eko edifiye batu na nini. Ezo yako. Na ebite nzambe kaka loko aza nzamba mawe. Asala grasi na moto alingi. Aosala ka grasi. Po boye. Lelo mwana na oso kwa bali libala. Azo zwa bana te. Eke salo ndenge nini mama. Ondele bano pe Karine nzamba pesaka. Eposo Karine nzamba pesaka emi satu mine. Na 18 wana yo olongola. Olongola pena oya Karine. Oboma pena bana Karine. Ti mama. Te. Esali pasi. Atanke musale na nzambe. Ifalozo atan. Kuya koleka na media te. Poya kopesa temoyaji na yo. Internet eza na makambo ebele. Omoni ndongo bimi bo ebatu na internet ba msusu. Eza ba pasteur msusu ya be skro bondo. Nde ba yoki ka temoyaji o ya mama longola 18 zemi. Mama ndenga lobeli mama ndongo pesi temoyaji na yo. Eza ba esprit msusu ba pasteur msusu ba ko yelo ba vision ya lokuta ba profesi ya lokuta mama. La chair est faible. Omona pe ba kwe isi yo. Lobi nango yoka ba publier mutakala mama na internet. Omona ati ya Karine nde basala kaye mama. Yo moko vemo yoka apasite ya Karine. Ifalo bomba mana kwen ozo bonde la pwana mwana oyo a changé. Fango ozo ya kopesa temoyaji. Nga kuna kanita kike zala na ndenge moko ya. Ya kulobe la vema na ndenga kimosali na nzambe. Amen. Gloire à Dieu. Dieu soit loué. Je suis repenti. Ba maloba moko a bongo. Me temoyaji bandeleti na suka. Gloire à Dieu. Kutu nazo yoka ngote. Amen. Pete. Soki il est le roi des rois. Il est le tout puissant. Il est miséricordieux. Asalinga grâce. Lolengo yoko témoigner za ngonde baloba batamukilo ndire terre à terre ndengwana ndengwana kaka et bimi vraiment témoignage tene lobele ya mama lokola oye wutina au fond du cœur bato ba sala ba analyse pe maso ba vande ba tale analyse oye témoignage yango sali passe il a fallait pas ko ya koloba basala nzambo bavandi ba olingi lo boule ba oyelo ka ba profesia lokuta ba koyela yoka ba masola lokuta et tout e koyoka lobi lobi komi o mama salisa ki bon internet mama zongisa ki bon internet te ok ezaike loko ana toza na susia mwana yo ifalo luko benda mwana na yo abia pene na yo ifalo kutu bible lobi to sale fort to gagner ba o bazali banda ba ya Fale yondo benda mwana mwana ya. Lobi tomo na Karine Mokonzi pe asimbi Biblia bandi koteya. Tomo na Karine Mokonzi azo priye. Eh? Tomo na ka ya zo lela. Mamo zo priye. Ya lela kaka na mupanzi na yoyo mamo zo priye. Mena yoto yoka teke ye moko pasala ba momoko ba prononsasyon ba priyer ye ye moko. Azala makasi. Fale ndo sunga ye kote wana. Kenzamba lola changer lenga mwana sunga mwana fuka makaka lela kakaka mais yo soso yo ko rejoindre na monde ba chinois eh oyebi ba chinois na te baza ba mabaluka tango ba chinois na ebizibino na bina préféré kutu bana membre bana membre kutu bazaki batu o bazo ki komona na batu o bazo loba batu o bazo ko laksa ndenge balingela ki mais ba chinois baze bele En tant que mama yomoko vraiment, mosal na nzambe, otuni pourquoi mwana na o signification na benga kabatu ba chinois? Tengu yomoko yoko ndimalika mwangwa ki chinois, otuni te pourquoi pesa bato sirnoma batu ba chinois?
Mama oya orate no lola pamba likola bisengwa mokili likola bozuya mokili likolo ya YouTube oyo ya babes oyo porta lola yango kozanga ngolo kwa Moïse Moïse azanga kinzela lola kaka na tango muke pona kozanga botosi Bible lobi silence le kinyoso garde le silence le nzamba o combattre pona yo nature oya mokili makambo oya mokili nde ezo tambola ete yate Atolingo ya kote ya biso na nzela na YouTube awa. Eza na balolenge bele mama. Eza na lolenge bele. Okokai koyi mema matea na wana YouTube. Batu ba yoka yo. Ba mama wana oba salaka salaka tanga mobutu wana ba mama na kala kala wana. Lelope ba bongo wana metema na ba. Ba koma kote ya na ba wana me internet. Ba koma ba temoyaje ya lokuta. Lelo monde kretien na maramba wanzambe ekoti bulu yeke. Batu ba koma kondima na pasi. Surtout ya poto. Ba kretien poto. Teti. Batu na poto bandi mara facilite eh. Tan ya ba kayu, tan ya ba marambe bele bele ya ba fartir pona ko bongo lisa mutu na poto ko gani am na poto ezala facilite. Donc ben Bible lobi, Bible ye, Bible zo lobi la biso lobi avant ya ko longo la poti, longo la nan oyeza na lisu na yo mama. Avant ya ko ya ko te ya batu, Bible lobi na livre a Corinthien. Si quelqu'un zo ko ka koza soin de sa propre maison te, ako ki koza la jamais na ba responsabilite ya lingomba. Même à ta zoko sala, c'est comme une personne qui la renie la foi. Azana kondimate. Moussala zoko sala, ezana ngoka ka en vain. Bible, bien avant, pape sa moutou responsabilité. Il faut banana kata ndako na ye moko. Otali li bota na ye, otali. Mwa nana yo moko oyo mama. Ozo lemba na ye ko zongi sa yena nzela. Siko tango ye li suna ba témoignage aboui. Ozo futa, mwa na zo futa ka ba poka se oya mama. À l'écran de délivrance, nan a délivré. Au pays, ça t'a témoigné. J'étais que dans l'écran église boye, pasteur ici, quand boye ba délivranga, dans l'écran à ba kir de kir d'âme, na sala boye, na landa boye, na landa ba enseignement, pour le lona comme appel servante d'internel. Père spirituel, maté ani nozoaka, encadrement ani ni ba pesa kayo, pour le lo oko makenga, le lona benga mi pe servante de l'éternel, na zama kasako. Prêcher la parole de Dieu. Et ça, quand tu peux y avoir étape où il y a des vie, où il y a des boulots, où il y a des lots, où il y a des poussins, où il y a Nzambe, Nzambe, il y a la grâce na moto ya lingi. Mais Bible, il y a des mots, to salaka, to futa ango biso moko. Nzambe, a Nzambe, on se moque pas de Dieu. On se moque pas de Dieu. Tango zolo ba ke ba makambo yo vi yo mena yango lelo mwana pa zo mena. Donc mwana zo leka nango donc ozane loka oloba te mama. Bondela. Bondela pona mwana nzamba sale grâce. Biso to bondela pona Karine Mokonzi. Eh. Nga vema la douce na bondela nzamba sale grâce. Po a zonga vema. Po ko tala nengi mamo lela kana ba prière. Ifala zonga na nzela. Ifala ganye ye. Na ebi concerne mokwa musala Jael show alobaka un jour alobi. Na ye pene ya Karine Mokonzi po te na te ya ye. Nga na ye te po to sala ba bez. Me na ye pene na ye po ete un jour nden Karine a finga ka batu. Nenga sala ka un jour vema eka musape mokiliba mona biso na Karine. To simbi Bible. Bon. E suka na mwaka na nzele. Zaka maloba wana ya Jael show. Me... Et pas à maman vraiment, et ça linga passe. Yonga y vraiment na linga ki na meka koloba vraiment na likambo. Na lobi merci na chouchou na la soulamite. Merci na manda la fuku d'orange. Ba lobi merci na Élisée moi sa polizai. Merci na M. Okibe, ange de la presse de Pekin. Merci ba lobi na Manique de John. Merci na bandeko nyo sou linga fifi la douceur. Vema na oko mana souka po na chite. Yango na zo tali sa ke mama. Oke na ngo mabe ba chinois bo sungi mama te. Bo beti mabe. Fale pa bo pe sa mama. Bo tika mama ale kana temoyage oyo. Oh nyo so mama lobi na bafana kwiti ba lobi bon eza bien boza bafana kwiti te bozwa ba bible botanga bolandela na ba bible bo mona ke non on se témoigne pas comme ça ba témoigner a boyeté hein bisogno sono fitti vi ah bon bisogno sono fitti vi fitti vi caprice Et à boss, Jérisson, Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, Banouza, Yassolo,
ba papa na ba mama to kende kota la chaîne na biso yo bisonya sona free tv ah ne ba sango ya solo bisonya sona free tv to to beleli ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso ya dro benzaou melea ba news ya solo ba mama ba papa ba ya ya ye bisonya sona ba kongole na ba kongoles na ba ivoyen bisonya sona free tv. On y a sa manza gabia, on y va make-up, et va faire make-up à qui tout le monde dans sa l'amour. Va la vie la coiffeuse, va la vie la coiffeuse, petit à Bertina, n'a pas de colmar. Va vie au pâte, vie au lait, tu as une autre bonne table, maman, et dit, maman, petit à Bertina, n'a pas de colmar. Va la vie, place au lingui, à où est-ce les lingues, ce qui n'a pas de Sapiata Lobalobi, Betty Albertina, Nakata Colmar, Babi la coiffeuse, pas au coiffé, ma fille mignon sur la photo, pour pas comme un chic, à sa cara moko. La Colmar, c'est Betty Albertina, Babi mi sapinez ou la signe au sud, au centre qui est, ma salut au sud. Non, Betty Albertina, aux Aïniques. Et le sel, femme, on se sent la basse, on se sent pas la bien, ce qui n'a pas eu ni bani, banou la bango, Betty Albertina, I govet to watch me, I fake it to be the berg. Mangela, Manuela, Mangela, banou ze ya solo, ba papa na ba mama to kende, kota la chaîne na biso yo, bisonya sona free TV, ah ne ba sango ya solo, bisonya sona free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso, ya dro benzaou, melea, ba news ya solo. Nde nazo continue bandeko, na loba vraiment mama, boyebi ke Satan exerce aka grand pouvoir dans le monde, hein? Na monde présent où toujours vivre. Satan vraiment existe. Le diable a très isé. Même Bible a bengé le chef de ce monde. Dans le livre 1 Corinthiens 10, 20, ou dans 1 Corinthiens 4 et 4. Balobi le dieu de ce système. A zo égaré, batué, belé, a zo koko se belé. Maman dengo yé na monde à YouTube. Oyebi moutoua sala YouTube oyo. Media oyo lelo tozo lo bango. Mingi mingi koma kotambo na ba système yaba magie yaba tamokili. Oye ne sika moko ozo lingo kota eza facile po ba manipile yo. O mouna ba ozo ba miniature na ona ba binemia karine. Ba tye yo mutakala na internet. E salonde enin. E luko reagi. Nga na obanga lem sou po mouna bestru ya ba pasteur ba zaba lati ba kravat wana. Ayoko kote la ona profesi ya lokuta. Ayoko lobelo ma loba lokuta. Ayoko lamba. E tanke yo so tika ba kambwana so bimana mondu wana. Ma mingi vema pas bande kona biso ba chinois bo sunga mama. Ba chinois bo sunga. Po oto lo baka yangwe tika la kam. Temoyage o yese tika le kei se panzani. Hein? Temoyage alo lenge nini oyo mama. Choke, eh? Mwana na otanga leka ka vema na media. Falo kuto la olobela na batuke na ale kana yo bo vanji omone ma ke mwana ke atiki asengi pardon na batu. Oyo po kota la mabe o mwana no asala kana finga ka batu. Batu e bele. E surtout monde da biso ba afrike ba kongole. To bomba en mwana mute me. Oko mwana mutu alimbi so na ba kongole. Ma linge la obul. Un jour, à ko salo kake lo moko boya sime lo baba o moko beta 12 a ondi mate. Po ye moko mwana no aza deja mutaba 12. Problème n'héritier, problème ya nanyo yo oyo. Ya mwasi awera, problème na kofi, problème oyo ya grand frère oyo ya glorio langi oyo soki na make mukeba soki penani. Jean-Marie soki Jean-Marie nanyo yo lo sanda soki penani wana kombo ikimi koto. Hein? Bango nyo swana Karina Manka, ba papa Chaka Kongo, abeta bango bambata. Mama, ifalo kuto le kandena liloba wana na yoko senga tabo limbi sina mabe o mwana nanga, asala. Obombi ya yo temwanyaj, olobi na yoko senga bo limbi sinano na mabe mwano ya sala. Soko senge bo limbi, so senge le ata mwana o bo limbi, sipo mwana zozo akuraji te, me yomoko mama oleki. Olobi vema ke mama Sylvie si koza limbi sa mwana na yo. Mama soki dano yo, tantine oyo Mirinda oyo yo yo, abengi sa Karen. Bo limbi sa.
osengi bolimbi so cité vraiment la ba combo ya batu nyoso tu oyo yebi ata bango nyoso tu te mais oyo yebi osengi bolimbi sina komba mwana bana limbi so après un jour avec le temps okokande koleka oyé siko ko témoigner makambo na me préparer témoignage na yo eza bien koloba ba makambo o eleka me eza makambo susu soki senza mbalimbi siyo eza la susu esengwa kolobela ngote pauvre na biso molimo pe manakima Marie misa malobe za na ba secret mususu so na lobeli yango ata muta mokili na ozwa solution te e bakisa kutu mafinga eza makambo mususu etungisi motema mena koti na chambre na kangika a porte na leleli papa na tangisima ya misu yende na ozu la solution oza mosali na nzambe oyo ko témoigner kanzi po edifier bato opesi be explication bazeme yango za okende ko longola ngo pa ba docteur oza ki ko kende ko kolongola ngo na batonga na banini na bakimi lobai na ngata la danoise misusu longwa na batonga misusu pe za pe nzoto notre corps o eza temple de Dieu ya moi sin bate bele ba luka mabota mamo longoli 18 te pardon oui kobota kutu na mibali misato eza problème te eza ngo gravité o esimbi to kena o esimbi to te détournement ya mabala bato. Et ça la rapasse, il est le moins na yo na libala, ce babandi ko tourner ou bien bana na ona mabala, babandi ko tourner bango na mabala na bango. Et ça nene, ozang sabana kimia. Makamusu si fallait pas koloba, et ça li passe na mitema na batu, biso oyo toyo ki passe. Toyo ki passe, me, nzamba lola, azan zambe, asunga mama, hein, kolembate yikaka mpiko, et voilà. Eza facilité me kotambola ka na droitier me yebaka après témoignage tentation ya kaka eza ka loko ya Jésus te tanga ndimi baptême après bimi ale diable ayé na ba tentation na ye ebele ebele merci na bande konyo so bolinganga wana ezali moi analyse ya Fifi la douceur concernant témoignage ya mama Charlotte na kenango bongo po to caresser batu ba matoité to sala ki bonté ke to lingi batu tango vérité zali faut to lobela ka vérité to lobela vérité tant que ngamo pandi sango pe naza moko ya ba youtubers naza pe moko ya servante de l'éternel biso nyoso to tera bibilia ya omoni ndenge ivete ya ko répondre ivete a répondre mama na ndenge ka ya bonzambe akenango pe ndengwana ndengwana et sali bien te. Et comme il se dit, rende à la Karine na Yvette, rende comme il y a un à maman. Ba chinois bo sungi te, ba chinois bo solo li bien te na ba fanakwiti. Ba chinois na ba fanakwiti, ki fanakwiti ya ma bea, tout tika ki fanatisme, tango li kambeza ya koloba non, bo lo baka non, so ki eza oui, eza oui. On ne mange pas la peine de la paresse, maman. Yoza a mwana na yozo mwana ngon normal, mwana na yoza mwasa sala kate, aliyaka ka bambongo ya batezo wuta kuna batu bazo kabela, yomoko nzimi, oui, maman vema bota na yoko bota ba kabele, oui, eza ba kado ya anniversaire. Mais Bible zo encourage biso, to kiko liya mapa ya paresse te. Moto na nzamba sengeli ko la mukatongo ke ko luka lipa, l'homme doit manger de sa propre suir. Suir o mwana Karina liya kaka o yo mamo zo loba. Eza motoki ani ya ko finga batu. A finga pe lobi o le na motoki nanga. Non, ozo le a motoki na yote. Nzamba nzambe. Ato salima be ato bombiti. Un jour so nzamba lingo futa le lo kwana. Oko futa ngo nzamba tromaga nyo so na karne na mémoire na ye. Tout c'est dans la mémoire de Dieu. Ako yuko bosa na likambute. O ba lobi ba faute pardonnera de génération en génération. Lobi yo vanda na yo, ba koko na ba kokololo, lobi yo soko zate ba bandi ko futa. Yango tango toza na bo mweto bongisa kanzela. To sala bo lamu, surtout bino ba fana kwiti o bo lobaka. To bota ka bana, to bota ka mitema te. Bande ko bo keba. To bota ka bana, to bota ka mitema te. Mitema ngwe uta ka libanda, nde yaka ekeyeko kota na kati. Moso se zande tozo ba eza ba foti ya ba generation, lelo na nzimi, ma be moko bo ya pe ba inonsa ba koya ko erite. Eh? Touti ko sala bongo, ba mbongo wa masumu mama ko lia, yango mwoni batu msusu lelo, ozo tangi sabana na mbongo wa kindumba, osale li bana na mbongo wa kindumbo, futeli bana ba minerva, lo kote si ba waba klasa, lobi tango ba ko silisa. Bazana misala te, bo kandiko kanga batu bandoki.
Ozo tangi sabana na mbonga kimu yibi. O yiba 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 o skroka bato. Po obi madanze. Lobi tango ba malediction e bandolanda. Boko mokanga ba fami bandoki. Alors que c'est pas bon. Ndoki azate ndoki zaka yoyo moko. Lelo mama soki karina zo botate. Ndoki nani. Ndoki zaka mamati. Boka yo kanga batata mwasi ba noko te. Ndoki siku ezaka yoyo moko mama. Soki mwana zo bala te. Tolo banani siko fota yu moko mama. Ifalo bomba batu batika lakana ba keskese nenge kende laka. Yolo kona nanzambe na yo so bungisa so tubela tika laka nanzambe na yo. Te yaka kande biso liloba to yoka batu ba yoka liloba nanzambe. Ibele na batu bakoma bongo. Ozo yiba yiba mbongo wana yo zo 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 kosaka batu. Ozo skoke laka batu. Ozo bimela kango danze. Enjou banana batu ba ufutango. Merci na ba yenyo sobolinga fifi la douceur de Bundes. Vraiment bandeko to suki sina biso awa poto kende musika musika te to lobi merci na boss gérissant photo caprice depuis ba Switzerland ya yo bambote yangwana Emmanuel de Berlin allemandois na parlement na Bundestag ya yo bambote yangwana ba lobi Carlos Caballo depuis ba LDA bina filé ya yo bambote pe yangwana merci ba onyo sobolinga fifi la douceur tozana bina ensemble et tokutani bongo mbala sima na episode mosusu balobi eza koinda wana peto décortiquer ngo po tomoni ba grand dame oyo ba sala na télévision hein Noela Madinga na Ariette Kanjinga hein, rando nde rando bo ba benga ba madame Belefant de la presse ce qui ya ba presse congolaise o bango ba yeba ka misala ba français belé na monoko me bota la buzoba à suivre toyan épisode wana prochainement merci na bino nyoso to bye.